Comment on a Gabi na matanga aksala ipenda atterrissage et pas badiana biso ebe qu'il faut ba sopela tama ya moto parce qu'il y a zo faire partie na bateau baluki liho a Diana et ezala inondeni pour yo posa ki yo tika la atin ba bengana bino te franchement wana maxi ye wana na otanga communauté pour no bangete na poso otanga communauté no yo kenkele kota le longo za chiffonné et longa chiffonné veme na ngefan kana plateau mwana moment ata dia nanda mutasala ba chirurgien kitoko bongo kitoko te et longa na chiffonné bo fa ta faire repasser no longa très bien après il fait na plateau je te jure Sarah na manaza na dans ma choqué na makambo ya sali pona no ya gabité na za ma clair na za clair Gabriel a le loka na internet c'était bonowe lokolo ye na yo ko luka succès na yo na komba Gabriel non na yelo no angle wana voilà lukele makambo sika ya maxi lukele Gabriel mamba sika s'il te plaît ndumba afinga made to lembia ngwe komi monotonie mukolo monotonie abota bana bakola monotonie mususu ninga mbite so batu bo rappeler nga botani miso sara beaucoup. Après un long moment des auditions, voici le moment des quotidiennes. Pour une aventure inoubliable, ils vont profiter de quelques jours avant de rejoindre Malaika House. Les 60 talents de Madjabou Talent posent leurs valises à Zanzibar, sur des magnifiques plages, une vie de rêve, dans un hôtel face à l'océan. Contre toute attente, nos talents feront face à de nombreuses surprises. Désormais, ne manquez pas les quotidiennes de Madjabou Talent à Zanzibar sur YouTube et nos chaînes partenaires. Merci, joie libre. Donc, c'est que la comité, vous signez contrat dans l'AI. Mais pour vous, mon bien, vous avez un ciel mon corps. Sarato la TV. Vous abonnez. Vous avez un contrat dans l'AI. Nous avons signé la Barça. Nous avons 10. Il y a équipe. Nous avons un Suisse. Il y a Messi. Il y a surtout, il y a Barcelone, il y a le monde entier. On va dire que la femme est un homme, il dans le monde entier. Tous abonnés, na Sarato la TV. Vous avez un contrat dans l'AI. Merci à Ken. Bienvenue sur votre chaîne d'actualité Sarato la TV na émission Nabiso ya Zip Zap. Oh le lotoko ya Mbelabino, artiste comédienne, leki ya Gabi la star. Ya ba comédien Nene Botayi en tout cas na ye to komeka un peu ko sola pina na makambo ezoleka na réseaux sociaux babi surtout makambo etali ya Gabi po ya Gabi ya komane de ya méga star aloba asuste to comment on voit information news tout la bouche autorisée de Gabriel Bolembo c'est Nene Botayi to komeka un peu ko solola na ye makambo etali Maxi Bondowe oyo bongo asekwi na réseaux sociaux azana posa mokili mobimbe salela eba analyse tokosola pe makama matanga mbonga cotisation ya ba comédien basangisaki ekokaki ou pas po ba belela intervention ya mama Olive Lembe Kabila et tokomeka pe ko simba moi makambo ebele sans plus tarder na opesa merci na Nzambe tata oya pesi biso pe malabo moi un grand merci pe na ba fanatique nanga na bato botala la chaîne na biso bo s'abonner massivement bo liker bo commenter bo partager un grand merci na papa Diego Milito mon mari pourquoi pas une équipe technique nanga mobimba ingénieur 15 Basele pour le Mukendi moi na suka ba Mukendi bon délivre banseke. Et pourquoi pas na maman Brenda la blonde de la fondation Sarato là. Un grand merci na tata po FAPK to balobi grande sœur ngapnda tribal. Soko za mungala na kote ya ngayo na mabe na malamu no e alora nzoko lemba minu nete wa makila na ngana kote lokaka. Donc FAPK to et Madjabou gospel balobi suka na émission
Et balobi wana mda souka na émission, souka na production et un grand merci pe na maman Gina Amatou motema ya papa Aaron Amatou le prince de Dubaï, Amélia Moueba la privée de Orlando Domingos. Un grand merci na groupe WhatsApp nanga mobimba. Montréal sokoza même langage nanga fungola de plateau to bandango likolomba moko nene beauté. To la basa. Bonne santé. Santé za kimia zamba batela. Nene, la bouche autorisée. Deni ya Gabi. Pour fona tourner la ya Gabi côté non pas mikolo na kutene ba place to kutana ate. Ah, mi ko kutene te. Ça va ça n'est bien. Olimbisa pona voix ça bien. Qui mezali. Voix saine. Non, kola la kola mukani. Et nzoto. Nzoto est compliqué na ngoka. Ya makasi pete. Ah, na tawo te non ninge compliqué na tawo te. Po wana na poso loba. Na na misale bela osala. Te wana na poso loba. Kasi wana musala te ça. Poulote. Maman vous commentez déjà bon bada ko commenter. Nene tokota na makambo etali musala ba comédien. To monaki bandeko bobetaki pe kelelo bobetaki pe tangwa. Cette fois-ci, bon, ça là qui n'a pas propre fort, on a vu nos qui ba cotisation pour na kolela Diana. Mais on dirait boloba eka tika boloba, boki obele la au secours na maman ni maman. Merci Sarah na koloba. Car non le baki to pesa non nzambe merci. Parce que Wasalina elle sur le plateau au deuxième fois c'est pas facile. Après on peut ba kufi ba lekinga ngana l'équipe on est logoté. C'est ça. Donc nzambe sali kangolo. Après si sous bambote na bato nyonso ba soutenir nga. Nga pa la région de bino na chaîne. Ben le journal yo s'abonner te. On s'abonner. Ah OK. Merci na ba. Wala bisika pina tokozo ba bombe. Te bombe te. Ay bombe te. C'est mon centre plus que senga. Wala nani. Ngai. Yo. Tu suis Stekayo. Ça rapporte de très soleil, n'a qu'à tout soleil. Ok, c'est bon. Ok. Donc, na kolo bandé nini. Eza na ngote pour na bakokite. Eza ke Diana za kombo. Donc Diana za ngomba. Tola tonto lo ba Diana aza star ya lelote internet te. Aza star ya kala. Donc azo mérité bakundaye bien c'est-à-dire honneur za to borité muto bakundé na métropole bakundé na kinkolo bakundé puis bantu bakufi mais par rapport et comment pour ça la moi bien surtout pour na kombo et ko kuna peine de ko na moi métropole ça la bien ya mo moni papa bande ko bataleka ko kangisa bakangisi ezo poussa na vraiment te. Vous comprenez? Ils ont poussé à terre, vu qu'il n'y a pas de hôpital, ils ont pas de déjà donc place on a to comprendre pe bande ko na bande ko pe ba diaspora ou ba sunga pe libanda lisusu bon famille bimaki kasi na famille on enseigne ici y compris famille ba comédien ba diaspora libanda en tout cas na famille biologique donc na sens wana mais famille ka bango moko balingaki ba kundaye na selo makoki na bango o baza na capacité o kundaye nde bande ko ne ba famille ne ba comédien ba bité azande ko quand même wume pe na musalo azo mérité honneur et baksama nde ba senga kimbela na maman na biso mama di mama o sunga ba comédien o atika bango na mona mutasa ke émission abelela ke za ya Gabi mutu mabeka kaywana achaki sukiti na ba mo pe to moni mama mama ni le même émission le même jour ba mama ni mama na pokwa le même jour Sarah sozana le bataille sozana orozaka na ora to foxa mamute azama be mutabilo bela ya Gabi mutaba problème to moni ya Gabi mutaba problème kana cheka mama ni mama ozo comprendre to boité to mona ki papa ma to moni Ange Maisha po bosuka ki bosuka ipenza po bo comment senga ti oseku ba comédie ba journaliste ba chala o ba senga pe ba journaliste otala pa masumu te bon so peut na angle on pe mabete bakozela pe belema bakotela binoti bino pe bokotsa mbongo mais faut bosunga pe ndeti kotania mabete Sarah bon ni bosaka musalo fele bino bozo ko fele bino bénéficiaka bino ba patron bofandi botini bakana tanto lobela bino bofuta biso tanto lobela biso bokotsa ka sanfa bolo bango na sentiment te foot bofuta so bozo ka bénéfice te to la boloba te biso ya musana biso mais bon ndima pe bosunga tandambu kasi to bosunga par volonté yango na volonté te par volonté c'est obligatoire te te pas masumpa ko comme ça obligatoire que c'est obligatoire te c'est obligatoire c'est que ba mission de to kenda o filmer bango faut to futa bango poto zo image biso ya cop na biso ya ndemo na bino pe ya cop na bino ya bongo mais ça peut mabete so bosungi te yango na bito travailler en collaboration donc ndemo bino boko sunga pe biso pe lele ko la biso ba journaliste boko ya po to koma na biso de ya batu moko ndemo pe biso pe il faut to contribuer pe po to koma na biso ka batu moko donc voilà OK donc ndé salami bongo
nde mama di mama pe atindaki délégation na ye bakitaki biso nyonso tout omonaki en tout cas nzambe epasali ngolu merci na mama di mama na bolingo ozolakisa mpona bacomédien ozotika bango te mage bilobela ya mokili mage kolobaloba ya bato mais soki moto botamaka na motema ya kosunga no kaka eza vraiment confirmé ndeko na biso mercredi eza enterrement sikoyo ye ya Gabi seke ya Gabi akoma na monopole moko boye kota mama ni mama aza mo enfant chéri na ye yango wana ntango abelelika mama ayeka le même jour parce que tomoni ke makitango cotisation mpe ebandi lelo te na morgue babiso basara tokotizaki ozo comprendre po ebembe bima ezaki na ba litige ofaki bafuta sur place basali ba cotisation nga na chaki donc elakisi ke ya Gabi to abelela mama ni mama te mama ni mama pa ngai ya te seke ya Gabi aza parmi bato babetaka bato ba 12 kuna yango po moni ke likam na ye tout le monde a telemi te kaza na ye n'intérêt ko beta 12 te ezaka ki na notre bisao ça boko ko leke belé bolobi boko loba ba yo kate amoni pe azatola zobelela zomona so chose grave to forcément muté to tika mutu na mutu na tana ye na époque na ye na bangengene na mamu na ye vous comprenez émission ça mimi balete mi satute et ça fait 4 jours te 5 jours te na na binoto moni ba mon atterrissage vous comprenez il y a Gabi à lobby, papa Mara lobby, Ange Maïcha lobby. Vous comprenez? Donc, c'est facilité. Parce que maman fan d'aginaï, maman pas bien qu'il y en a pas coufa qui n'a. Aïe bien fait naï. Mais comme on a kaka, ouais, salami n'a notre moni, et on te se bablom sous. Parce que tout le monde se voit au rapata. Mon temps quand on dirait à sa bras droit, mais. T'es réfléchi déjà. T'es réfléchi nango déjà. Oh, tola. Par rapport à lui, papa Mbela. Tu balingi à Gabi. Papa Mbela ka. T'es yango na batu balingi à Gabi. T'es bon deni ya beti Mbela mama yi. Mais ça m'a kambo da chance na ye. T'es na morgue po ani mama ya quitté. Batu musupe babela ki mama ni mama te moni présence na batu balobaki mais mama ni mama ya quitté. Bon soko bela c'est trop dit pour beta mev ma CTT. Ya mon père ba kanga kamba boko ndo tala moni magazo ke bareno azo ko insister te na ba ko insister te pardon bandeko liko komana begiaka azo ko zana ba réunion na te mais amoni ke mambo ezo kende nango bien mais na ndenge vraiment ndeko ezo simba te to sani chezate Vincent Toulouse to chaka miko to belela kambela to beta kambela show ya te po miko lezo kende po famille pezu décision na date oyo so bino bolobi esimbi te biso to kuna ndo na biso na ndenge oyo biso to zana ezai pe ile mabete kutani pe famille baza famille moko ya malamu famille ya bien bazo se comprendre kitoko ndia sala pe sali mbela wana nzambe pa sali ngolu mama di mama pe aye caché quoi déjà dans ma kuta et non soit posé non ça vraiment ça va donc confirmé mercredi sans faute le déjà mardi donc entormé zali margué bandeko ya quartier quoi pas famille mais bandeko quartier bazo boya mais to senga kana bango ba honorer ndeko na bango tapo na suka ozomona donc matanga ezanga pas major mais kota la ezaka pas badiana po batebela ba okezo bele maka kuna donc ba pesa soit à jour wana bayoka kandate parce que baba le batenya so ba aussi sate azamuta kombo so batiki nyo so sa matina suka kaka batu mso quartier ba ko ba pa star kufa est-ce balongola ke bembe zalaka awa donc aza quand même ta kombo balele pe moi kuna pe mikolebe na makala ba pesa ba comédie ta jour moko na biso na bango to sanga na to norine de kona biso ya suka et ça la paie bien en tout cas merci beaucoup Néné je crois na mambo etali vraiment liwa ndeko na biso Diana les apenda bien clôturé et awa ezaka question moko ya roleka poto kota pina na place to lingi to kende to mona ki ya Gabi bazwa ki vraiment ba problème makasi na leki na ya mwasi Karine Amado mais enfin to moni pe koti pezali pe wane koti na ebité pe euti appel moko euti libanda to ba kondi na bino ba yaya na bino ambi akulutu ba vandisaki bango to ba conseil à batu ni nango esali ke Gabriel na Karine ba chapé ça na ko lo ba moni bokoza na famille boza batebele misusu baza besoin ka batu batutana bakufa misusu pe kana kati babitei ngani to kanga mabo batu bakufa mbale bo bomana ndeni ngai yo interto benda na tato sanini to bomama donc na mukuse na ko répondre bon ezana quelques personnes yo basali moto wana e bomana donc à partir na ngamoko na bapel etaki naza ko leki bazobenga pe ko benganga batalisinga ba wa bengo la bouche autorisée tika ko démarrer non babenga la vérité te babenga te la bouche autorisée te balobi que na sens que to bomama moto c'est-à-dire
ya Gabi ya Gabi banda bien na kufi Gabi ça l'émission monte ba audio na soka bimeka pose erreur za na groupe bazu ba audio bateki so ki pe teka ba audio te mutu palinga ko makambo wana Patrick nga même tateki te Patrick ça longwa de akala ba longola Patrick kala bateki bazana ba wana groupe ne ba lo bagato kantila mutu mabete mutu bo kantila peut-être Patrick nga za na moyete ozomona mais ba bomi bazaka na kati bazoki ba audio wana ba koma otekela batu po ba vina bango ba mo ba bile ba suka na mambo sala zo comprendre donc yango ça to momi moto na famille na lobaki yango maintenant ba famille normale bon appelle pour manquer Gabi naza mo sans tout ya Gabi pa ko bungela ngabelo mo bwe Nathalie Kazaya ya donc na kawana nanu to kokoleka parce que za pe mbala liboso soki na biki sala yango wana mal kutama bete na yoka te mais ça mbala liboso ça normal muto yo sope sara asumu kaka on comprendre soki mutasali comme une fois et comme makaste soki makaste c'est que vous en a likamé depuis kala pour biso tout ça la PBR donc na ka Karine Amado na grand sœur Gabriel et c'est les qui azam tout ton pose waka par na ye na conscience na ye donc c'est un peu ça et bon na ka ya mali popo te bon ndeti ye ba foxa na tirte yeza ndenge na ye wana banda ngolelo te banda kala Karine Amado ye na kala te maga pese makambu mazana ye mutabanine lobi ozo comprendre on a vu que mutako salika mo bwana facilité pour l'exceller par exemple mutu mais quand mal peut banda kala de yende tikana ye nzambe faleka na vie na ye et puis nzambe quand même azo talisa ye na mambo ya zo sala ni na zo futa ba wela ni na Gabriel po ba komati place ba komilelo baza bato baza ba ancien quand même fallait baza na makambu ya gravité on explique on a vu ça te on a expliqué mon avis mon par exemple toza so mbalé Sarah toza comment to travail to ça là peut-être discute mo ka ya mke ngana garder bande na mona kaka kotala Sarah amta ba problème na garder na bande tiko bongo to soigner te lokote yo siko Sarah garder pe ka bande garder te comme siko ko lona ko semer et on ce que ça bongo les ana on te ko mbongo mobilité donc motema mutu se sepeli kana mutu te zone e na kaka mutu zo bundi saka mutu donc yango monika ezokende bon eza na ba mobilité ba mbongo te donc bon yé peut quoi hein tina kwa ni mpanzi wana OK comment na ya Gabi na matanga akisala ipenda atterrissage et pas ba Diana biso ebe ke faut ba sopela tama ya moto parce que il a zo faire partie na bateau banukili wa Diana et ezala inondeni po yo poza ki yo tikala atin babengana ya bino te na fandaki téléphone sonné mo ya babengo za pese na nanda kwa na ka lata kota sinaka lata ya kaboye na lati pe na ye na kuti azo bongama wana papa bongama na bi problème nini obengama ko problème nini habite bongama nazo benga Cédric aya tozo kende na benga Cédric aya tozo kende na sa descendre pa Diana ngabi tozo kende abi to kende assigné abi na to kende mukete na okia sona batu ne ba mobange ya libota Gabriel tout ba mobange batinda pe moi ba contribution na bango ba pesa e pour akene kotika ana tena profiter pe na kena tika contribution na ko mape kuna ndeto kota mtu otomoya étoile ko benga bomona ke étoile non mona ke atunya Gabinde ni santé étoile benga ke katuna santé abi santé za bien naza na nzela non ça descente pa Diana abi ça va beaucoup mais abi toi pas major zolo bibote mana bozelanga mama étoile ko ya to akode ayewana de to côté na mutuka to komi Sarah yon to bi ata na vie normale so ki likambulu kono tuna ozo comprendre ko tout les ala bien que ko pa mukamba moko tia mukaya kitoko te po peut-être ya Gabi ndenge ndo famille so pe ki mutu mususu pa la réserve te famille nini OK famille batu bazana ba on a problème te nanga na bino to mona kinde na lobaki mo interview mke na sala pa business na bito ya ki na biso na ba soldat te to tambola pe na ba maître te to ya ki pe na sécurité te to tambola ka biso moko o bo mona ka mobali wana mona grand terme biso c'est-à-dire mona grand terme Gabriel o mo sa otokufa donc itoza biso moko na étoile toye to fandi famille ambi Gabriel kitoko basoli kitoko même quand c'est aussi Gabriel lobi to comme ko se déranger to quand c'est peut-être titre kunda Diana okoyate ngano plaisir nange salenga komona ya wana zo bana Gabi bo c'est-à-dire et bana pe ko déranger bango ba bana ki na mutu fallait pas basuka na mutu ese Gabi to bana ki na yo ende kwa za maladie ti de kwa kufi donc itomede ko ebate okoya to te na makambo ezoleka biso to za problème na ote pe Diana ndazana so zana likambu ya ata yo ata ya mutu atako si Sarah so mutalinga lo bata bike entele ngana Sarah mtasalinga boza minute belete metam de ko mo babiki akufi basi so sambela obelo côté c'est-à-dire azana problème en mutu ana problème mutu ta kufini na kimia molimo ne pe manango na kimia le contraire comme on a ke batunde ce ko bazana problème na po timo ya kufi bozo continuer ka kolobaka mabe ya mowe donc na sens wana to kota ki basololi kitoko to bimbe kitoko bana makala bomona ki donc kitoko Sarah problème te
famille ya bato baza na problème te biso mo ka rende bato to nyeto bando sala mabiloko yo so pe ba contrôle les acquités même am souper erreur za pe bonne eza bongo te en tout cas merci beaucoup Nene Bote to koti siko na mama na likambo Nene to mona ya Gabi ko sala ba émission pona ndeko na biso Diana wa kufa pona ko faire comprendre biso que Diana bandai ko bimana mwana na Gaëtan oya sepela raté ndenge mama nyonso ko sepela te et après liwa ya Diana to mona ya Gabi azonga isuste pona ko beta masolo wana kasi lelo to e komona Maxi Bondowe aye ko sala émission pona ko confirmer biso ba comportement mabe Diana zalaka nango Diana zako linga ko solo na batute Diana zalaki faible na makamba bolingo a confirmé que Diana bimaka na Gaëtan yo lokolo za mama leki ya Gaëtan okolo banini na makambo yo Maxi a lobby sur Diana Sarah nazoka vraiment mawa nazoka mawa na ndinga bien quand on a bien fait l'émission nous sommes quand ça non le bara pour na combo pour na succès pour des mais comme nous sommes en ndinga mais ngano d'abord réseau ça n'a pas si et puis lelo na ba droit de réponse au ngano sali là yeo lobby on a quitté la ya mata bono a quitté la ya mata comment on est a quitté la ya mata mata kalia mutalelote bondo wa mutalelote na kama ko tunga kuna ebika ka fanda osa ba vina edo potaka na tanza sute na ndenga mabete na yeba so pata vinete na ko kamwa bimi mbala mona plateau ya ko loba oko ikoloba sara muto tika libanga na mokila zati lelo mana na ba droit de réponse lelo ngana osela kitise la mata bondo we beaucoup plus ezana pona ya gabité beaucoup plus na pona mowe kwa mowe ana munoko ko répondre te na bato bosa banalise na bakombone na ndenge mabe parce que ngane neno na mikano ko répondre vous comprendre parce que na kaya Gabi ezana ngo gravité so na yeno na ela bombanda ya titre sikate vous comprendre bombanda ezana ngo eloko te ko to koma kuna ngala tunyona nka pona Diana alobi ba mabe Diana nyoso live yango azoluba ke ndeko na ngai eloko asali ezalaka te Sarah ezalaka te omoni ndenge mambo asala ke mission lobi na ebike lelo bato bebe bosa banalise na ndenge na bango tout ça consort mais ça nga plaisir na chroniqueuse à comprendre mambo oyo Bondowe asali ya ko sambwisa camarade oyo lobi bozala na ye bokola na ye oyebi comportement na ye et puis comme na sobi hommage ya Diana za hommage te vraiment faka komaka na ye ko sambwisa ye lo ezanga ko koma bongo ngato na tala ko batindelenga na okai passe ngato batindela nga sona bule ya Gabi talobi na ya Gabi boy na ndenga mabete na fande na zui conscience na tele misoti na suka na Gabi te to na tesko misoti na suka na bi esenga suko passe na bi bon lelo soki atanga na kufi c'est mutu mo pour le kana plateau azalaka camarade nanga abando confirmer mabe nanga abando lobelanga mabe boy te ase mabe eloko asali ezalaka te soki koloba ndeti nga falaka loba kanga ya Gabi yango kaka atika ta Diana ya bato asa kufi apema na kimia eza nini so Diana pa kufi umelesa de ba desmeto kunde kalate ya zaki wapi asaki wapi pona yo loba mambo do azalika bato kimia ekoti bato ba komo raisonner de ba rassembler ba plan non omane lo asali famille ya Diana baza bato baza mitema ata lo tolo ba ke baza bato ba ebi nzambe meza motema ozo comprendre Sarah ya ko fana ka batala ka ndeko na bango leki na bango mwana bango yo ozalaka camarade na ye bo tourna bo sala musala moko za pe comédien fallait chose ga fata mutu msasa lelo comme oza comédien po zala camarade na ye ozi pe ba image bo tourna pe olakisi bato mozo linga olo ba makamo be peut-être et le cas déjà eza bato msusu ba ebeza solo bato msusu ba ebeza kuta ebele bana ba lobi yo Gabi tanga lekaka lobe sili ayaka te pona ko confirmer que toto ou bien ndenge lelo Gabi afandi yana na morgue aya confirmer ngote na okina parti mo ka lobi ke elekeli lelo ya Gabi na Diana bazala ba camarade na tani ya Gabi ko to bazala ba camarade te mais na moment oyo azo ngote ya Diana to tata ya camarade te po ya biki bazala ba camarade ya collègue mais yé mutu bazala ba pire ba seka balia balata honoré te ya kwa kufana na plateau ya koloba makambo o ndiro sa mamuko mutu esala pe pona ki parti mo lobi ngaso ataso kwa ki parti na nga na loba tendi ya Gabi lobi parce que nga loba na raisonnate ali bata franchement wana Maxi bata ye wana na otanga communauté pona obangete nani aposo otanga communauté na yo kenkele kota le longo za chiffonné
elonga chiffonné veme na refan kana plateau mwana moment ata Diana na muta sala ba chirurgie kitoko bongo kitoko te elonga na chiffonné bo fa ta faire repasser no elonga très bien après il fait na plateau je te jure Sarah nga manaza na ma choqué na makambo ya sali pona no ya gabité na ma clair no bato bo abi Diana zaki faible eza no pona ku ya gabité no pona ndeko akufi pourquoi tende kwa kufi donc il famille tant boba ke azaki camarade akindeko moment oyo mowei batangela ke mabete mowei balobaka mabele te lelo bato nyonso ba diaspora ba la Diana baza na posa ya mawa Diana kufi bana posa vie ya Diana te bana posa ba o Diana salaki te baka na posa pasi Diana kufi encore trop jeune Diana azano na ba Congo mokimo bima ba diaspora baza na besoin na ye mais lelo ndeko kufi atiki biso na pasi yako kamo kaka camarade oyo mo so ba bozalana Diana botambola mais o tekiti o panzi suki lo kwa mtaliboma o so ba n'importe quoi pona ndeko no oyo kufi kwa tiki bana o famille ezo kapasi yo e pona koloba makam na ye wa salana ya mabe est-ce que lelo bat ba ozela ba o kama kama Diana vraiment bat ba ozela ba o kama Diana te eza na sens te bondowe akitisela ya mata eloko yo sali vraiment na conscience na yo au fani maboti oyo bon lui ata français bon na poto yo komika ke hommage soki ya Diana kasi yango na hommage non atali sibiso maba Diana non ngana okipasi saka na ndenge ya bien ngana okipasi awo sa mambo salite ndeti ngama na clair fane kutu atalo wa yaki ko fanda wana pa bandoloba falo be ta Gabriel po na moment Gabriel alwa aigle mututu aza besoin simba ko pesa makamo araboto to ba siba de bebelete mokile moni batu ba moni sans Gabriel o ta miniature te sans Gabriel o kota sans fona internet te sans o meta ke tanga tanga lobby ba moko na so ke lobby téléphone na satire nanga kuna lobeli ndeti yo masaka to fando na yebata na lobele mukoni azui grâce ka poko mba Gabriel na kati parti na kutu nga ezo na kutu parti wana ezo belanga makasi te po ya kanta peut-être kolobakele abi akoza niveau mo mbanda na Gabriel te baza classe mo trop bana Diana akosa bombana azano mayele te po siko na kiti antanga fana ki atanga ko Gabriel po batanga ko monel lelo po na bike lelo banaliser ça malobi ko ba dire que sala maki po na Gabriel donc niveau mon côté à quoi dans un moment où yenda zelo Gabriel ne mukadi mbela parce que Gabriel a finga est trop ya répondra était aloba ki yango aya komi prêtre siko pena que Gabriel a s'en charger na Gabriel Sarah alobi bien que Gabriel aloba na trop à répondre ta sala finga ya bien finga trop ce temps na zaki web azaina ko abi yo kabe azaki occupé azaki instable na makamba bolingo azako lukanda kusiko akomi stable ke Gabriel ameka alaxende basara chirurgie à libumu te siko na temps oyo na faux temps quand aigle asu na temps fan de la batute surtout muto roi yé na ka kombo be élection ba kombo ba pesa makambo azate o mote ke tam ta signer au sali camarade ne pas azwa makambo ya mutanzimi na ye azong sa chaîne na ye kombo ne zonga na page pour asamwisaka camarade ba lia ba mela o lelo to mona ata présent so ka zo tambola kutena ko bi atelema katelon sali mais ya pesi yango respecter accompagne afin de manota la chono côté la plus mapi ou na côté na diembela so ça chaîne écoute ana 1000 abonnés j'ai ko ebanda de akomata oye ko répondre na temps oyo yekuta za suna temps na te so ka lobika bando répondre c'est que nganende to bando sko ko silana nganende to bonga mana nga bela estomate na rappel ta attention te nga za nga normal so ka lobika ye pour répondre Gabi au zelate Gabi te kita nous répondre peut carrément moulai pour un moment c'est Gabriel ce qui attaque comme Gabi te banya betcha ekati et ça logique donc nga wana en tout cas aye Maxi Bondo aye rando aye na ba secret ya Gabi na ba comédien mususu aye ndakutu mona ba no Sarah mimi na mambo Gabi te ozo comprendre pour te Gabi na mona lo spécial les até nazo ngana kota mingi mais ozo ke na ngato na côté wana mona kota bombanda so fingi trop ya Gabi mabe te problème les até Sarah no be mabiga bakuta na internet on est loté te ya kanisi peut-être omoni nzamba za bolingo asali analyse papa nzamba lala te lobi batindelinga audio oyo ye asola ki na plus petit na ye déjà ba plan na ye asali yango to chazela eza ba plan na ye asali akozong sa kombo na internet ya azongi sa chaîne na ye eza clair mais na siko mana nge zali fala ka zong saka kombo yango
afinga ta Gabriel tina suka fallait pas ça il écoute émission ça la ka ya Gabi fallait ça la ka ya Gabi fallait ça la ka aigle afinga tina suka po aigle azane mobimba za envie nanga na bino to mona za mais ndeko na biso Diana o akia tiki biso le otozo kapasi yo ko fona te po no yo lo baka mabe ya muwe po ana temps yo répondre yo te basamba na muwe te nga passa nga ngwana lokala ko kone makamu na pas zuli ya makamu fallait ka afinga ka Gabi po Gabi afinga ma déjà ka pese makamu ya ko luka nyambi to tasala analyse leso lobi ko chaka Gabi internet ezike lobi azuli ya makamu ozo comprendre son conseil il fallait pas kaka côté Diana na mabe ya Diana asa côté si nani ya mona zolo bate a côté si ko pesa conseil te ye faut ko lobele ba moko te na ya le quoi zaka na posa azo makamu na e page ezate ya loba ela muka fallait kaka alobela aigle Gabriel tina suka atika ka Diana pe manena kimia ndenga pemi parce que Sarah kola kolom keza bitidité lelo pe mso akolo ba pe bolobi paki biso tout on a mkongo to la lisa tout ça clair et ça nga nazo kapasa ko fana mto roi ye bondo maxi okumi si ko fana na Diana ba master donc ça veut dire que montrer ba tuke mutu na wana msuba les ondes zo bimase keza bongo c'est kaza mutabu pozo mon clair na bi mutu na nga mutaba sentiment na bi mutu na nga za vini ali ngaba na miki pourquoi ko sali ndo puis ya moko lobi ya kabina ko pese faute te tout comme ko pese faute poste soit akatanga camarade nanga to weli mobali après akia lali suna mwana nanga no linga ngote c'est-à-dire aso confirmer na ndeko na yo o alali na morgue bato bazoka pasi pona mais yo tambola na ye ozala na ye okokota kiti to telo mi chiffonner o ye wana obandi ko finga ye obandi ko azala peta chiffonner apparemment makati si on a azaka chiffonner lo ke changer ça te pas mona longi wana na ndama betelo ke salika bato ba comprendre na poto plus 33 est-ce que tala vraiment obika fingi si bana poto otale longi wana vraiment ya kiti sela ya marta vraiment longi wana Kimta na poto nge déranger nga vous comprenez nga kasi peut-être le balelo na ko sabilo vérité ya Gabi vérité ngo zanini ya Gabi tano finga Diana po Diana amona kande ya Gabi abomaka mutu azokunda ye Diana filmaka abombisanga vidéo image wana lelo siko na kayi te makokite na eko chango famille intel bobungisaka mwana bino mtabome Gabi wana suka ne do suka na plat bombanda ezelo ka sikate to mona ngo pe na ba famille ko to ba na ba timsu ba bi maxi aboma mutu zela za sala na ya ozo ya déjà zela omoni même na ba famille mobali mo pe boy na nzela lingenga sara ngana l'action de kolanga te yo po l'action était to sala pe ba accident to tutani mais ko na ngoto bombika moto po asali ka erreur bongo Diana na Gabriel so bazeba mbanda nde fin du monde bien mbanda liboso azana na mona ba comédie ezali Diana be Gabriel ezelo ka sikate on a otanga pe comme mobala ngo kutunga na za souci fa ki ndo tanga kama na ko changer na ngo pe no côté on a côté ya makambute Gabriel a lelo ka sika na internet te bondo we lokolo ye na yo ko luka succès na yo na komba Gabriel non na yelo no angle wana lukele makambo sika ya maxi lukele Gabriel mambasika s'il te plaît ndumba afinga made to lembia ngo komi monotoni mukolo monotoni abota bana bakola monotoni mususu ni ngambite so bato bo rappeler nga botani miso sara boko Gabriel asu lelo ka sikate na internet siko ngala kanta ndo lobike oye ko répondre oye libiso makambo sikate le mamoko boy o mba moto bo bimisango batutu babia Gabi to baye yo oye ko laka ke bazai bambanda eza soeza lokuta na zape na tanko ya ko pesa ngo explication te pona mona ngezelo côté pona nga ya ko fanda ako répondre na art oyo ya ko confirmer makamande ko na biso akufa tiki biso fallait pas asalango le quoi diga ikombo la muka fallait lo bakana Gabriel Chanolé aigle na moment o soko simbi ozuma kambulu ko sozuana on tika Diana bato pe manena kimia camarade na okumisi bokola bozala sondeni yo montrer bato buzoba na poto sana ngoni eko bato ba olela ndeko eko bana bezo ko eba mabene na malamu na ite oye pa na posa bola accès place aboma mutu parce que batutu bazolo bana ba live musuzo taki abande ko babi maxi aboma mutu so kala wana oyo Gabi alobaka na yeso diza finga kai Sara tola ngata na hotelinga na tana ola libanda Sara so sala ngabe misoka na komi na mondo na ndo zatata to le chaque jour te na bokolo ta mon choka na liki abe azaki très occupé ezake occupé pété pour abio ba pekisa kaye aboya kate alokuta mta pekisa ezake ezaka abeta karasona ba moment vraiment bali kembe za to bali kembe ato ye pas façon ngela via YouTube exacte akota kama tourner ba gag et tout ça clair tout sumandeko ezana ngo simple
bato na loba bo comprendre mam na loba eloko esali merci bongo eza mbongo tiaka otali bana moko comme moko ye na simeye pesi makambo nzala yo sko za mutakala otali ka poto yango to ngam tu swala poto ndetko otala ye wana aussi bana poto soni asala na salon de coiffure webi Tenye pas eu part à bandeko na mususu neti azu pe part à coquette abiki ya gabi à cause à âge mona coquette te ya gabi za mukolo ya gabi okede ya ba 59 ans te problème ezate wana kutu ya makambo te ngala msoka ke tano cha audio oyo nanga na batu ba comprendre ke aye ko luka succès yo laisse moto sala mambu to sala to sala comme na sam mai nzamba obimiso analyse asali lobit to za déjouter lelo batinde nga audio ezaki ba plan na ye on luka succès on a net na anglo na ko mse boyi Koluka succès ezaka oya o chrétien mututé. Koluka succès ezaka osa musande kono odiana akufi bono baba vérité na eto ko confirmer na TV. C'est ça. Aza poto. Akukuta musasa ta miko balade na ba wenze ya poto, po biso to koma poto te. Tona so mambesa ma. Te so kutalingi kanzira mukuse acheka mutakala. Otala mana yo okosala succès. Banalize ezebele o fo muto yeba na peut-être amoni bongo ezo esuta. Est-ce qu'ils ont été fait à côté moi rapide pour appeler ça makamba moko il y a un peu de choses makamba mais là on va se ça en monter à côté là l'autre lobby à côté l'été Sarah Gabriel Zaka Gabriel Chan la boya de fait lelo c'est Gabriel internet so bo salmo ki na batu na moment oyo ato sola na yete ato ki para vie na yete pour loba $1 et quota mais c'est Google la foot faut cha miniature ne faut lobele ozo comprendre ça là qui danger fallait na plateau attendre comme Gabité atanga pe diana te abima ye moko soki ngana to fanda lelo na dise to lobela ye e bandandeni to lobela ndeti mama nana otalanga solta mama no batango cha odo so ba comprendre que daki ba plan na ye ayaki nango asala ko bongo pona odo lobi ke lokola gabaza ka mutema mukuse na lobela sa petine na lobela po ayo zongisilanga bondowe merci akitisela ya matoro zoaete ana tant ça qui te répondre moi kana nenga na répondre yo nzambo so to kundi diana soko yeli susu mapela bombe zoya te ana bomba ya biso ke bombe zaka ya liwa mais na ebike yana ba comédien musupe ba bombi ba plan ba ose la kadi ba bomba na bango Sarah ba bomba na bango internet opela moto Sarah ba bomba na bango ba bombi la biso loka ke bokangisa biso bitoko tokata mais c'est Google azo balubo ko na yakanga soki babika bomba mutu bakunde beliso image esili monotonie kindumba tutu abimana bala mike monotonie to komi kase nango to an besoin mambasika sur réellement so bana bombe yango non bansu non no batepo ngana mona place mutalobité ozo comprendre baka na ye wana bondo e maxi lokolo ye internet akitisela ya mata lokolo za besoin ozo succès na komba Gabriel problème ezate to za na bisoti to kundaka ndeko na biso so roya to roya pekaka comprendre t'inquiète quand on a tellement français, on a poto, on a tellement t'inquiète. Zano kimia. On m'a donné le kimia, on m'a donné le comme Mambouya Diana. On a qui n'a pas passé. Et donc master Diana, yo ko sa Mambo Diana TVT. Naza clair, on m'a donné un dossier d'habité. Beaucoup de dossiers d'habité, on m'a donné le gravité. Ya ko le bakio, boye balelo, nazala ne bambana, maman monotonie. Kimbanda titre sikate. Kimbanda, ils ont le gravité. Pour la famille pe mi bal bakutanza yana leki babeta rapide. Ah, lelo mama kimbanda yo mono lo makasi. Eza lo sikate naka sa poto misasolo mo lelo mato ekangami ezang sanga courage ofana kitia Sarah na banoloba on a kutoleka na mo grave te lokobi oye ko répondre pas lo baka na yo zwa tenter après matanga continuer analyse naza naza nanga tela biso ba voice mama naza nanga bon comprendre c'est que ayaki na yeka koluka succès na ye eloko passe là andimi na ya sambu sandeko na ye o akufi atiki biso mais on dimi ka rapport oya ko lo mama mo bepo ba yo kayo ki benga ki petit na ye yena petit na yango petit na alobeli na makambu oyo ya lingaka sala parce que ayebisaki nene botai Diana bande tolanda bandeko tolanda o pire petit na bondowe mokili ya makambo o bazana ekuna na France tolanda so nene botai ndeko ayetaka bi nane botai nalandaka yo na émission na yo nane botai nakomi kolanda mingi na bémission nyonso osala nakomi olanda vraiment baanalyse nyonso osala ngo ya vrai bien nga kombo na ngai yali Rebecca nali na Paris na France nali congolaise ya ngambo ya Brazzaville mais na mama oyo nali na Paris ya Maxi Bondoé azali vraiment pure sœur na ngambo na la na vrai bien parce que
tout ça là na connaissance à partir de salon de coiffure oye à ça na Paris awa à partir de salon de coiffure na Paris pour ça là na salon de coiffure na awa tout ça on a vraiment connaissance à tout comment on est vrai bien mais vraiment on a regretté le comportement ya nangawana mamba sali sort nangana ya vrai bien si il engagement fou to banga nzambe to banga makambo moninga la kufi le pe pour kufo mona non lobi a fait un message au dimanche alors ça l'analyse moi quand il dit sur internet le quoi combo na réseaux sociaux na tante chaîne ici là abi alinga donc sa chaîne na temps akotaka makamba Diana abi a touché ka Gabriel aussi a touché Gabriel kama za kamoto oh elle est maman c'est bon boyo kate hein toyo kako maman tout le monde répondre pour qui pas dans ma camp na bi oh yo ko sa bon temps o respecter ta mémoire moninga na te obi ke bokola na ye yo ko respecter ta binanga ki ono ici Diana déjà ki makambo to e ka makambo to kama na pala moto buzoba bo makambo ba ko seleta na lo ba tout mon ando bongisa bébé tu vois non mais c'est non ya marché ko ça bon te respecter ta mémoire mowe atobi ke ba wela mobile na ya Gabi atolobi yo ko sa makambo ya Gabi lo bango elo mo ba appel botika na ko to en émission mowe ba ko sa ke makambo te bota ina saki vrai rare que audio ya tinda ngai fallait pas na tant n'y en a pas que makambo sala ko sala ngote aye ko supprimer un message na comprendre que ndenga supprimer aye encore supprimer be message na réponse na rien na bomba réponse nanga na garda ngo yana tinju ngo pour que na biso si au monique au sambu si vraiment telle émission à sali na PC conseil yo kita celle émission a parvenir ko sambu sa moto a kufi pour que y a kota ba baisse y comme les doit succès à la son frère la chaîne moninga vraiment samba kito côté on est na vrai colère na biso ko si on a message on est tato inanga talinga te vraiment na nyongi vrai na bote na nyongi vrai ko kama kambo pas vraiment de ma part et salinga kitoka ata mokete moi biso non biso a diaspora to la ka si to ki lo kambo to me mami mais mon photo te ma makamso pour makambo na bi akosite ayebi ke na pekisa ke na pima ke vraiment akota makambo te na pima akota makambo te mais ayo kite kama ayo ka été alors on lit kambote comme ayo ka été mais biso ne botai to le vrai à Paris to landa ba émission na yo vraiment ba analyse no sala vraiment ezaka analyse ma moteur réfléchir et moteur vraiment à va penser bien tu vois il y en a biso ke ne botai simbali bende vraiment ba appel peso kota en tout cas oh mais là non oh mais la biso pe kuna tellement que bon un peu beau comprendre pourquoi non le balinga la boya que là pour sa village congolais il y a Congo Brazza, il y a Congo Brazza, na vraiment Brazzaville mais ça beaucoup plus na fanda beaucoup plus na ba de kolanga ba africain ba Congo ba congolais il y a RDC vraiment tous abordent dans l'ensemble et au moment la les ça là beaucoup comprendre mais biso pour na donner bataille date au fauteuil en tout cas boyo kibino moko et ça les mutu passé yango na solo baka tout le monde peut trahir tout le monde pour na ba vue donc mon déjà ebembe ba trahir yé mère ami a trahir ebembe pour na asala succès azongisa chaîne na ye boyo kabino moko bozo kabino moko yo moko po yo ki Sarah donc alobi bien on touché ka Gabriel pour le roi mutema mukuse aoya répondre nga siko on lo bakaya leke nani o gabia ko la tala mko po yo créer le moko boye pour y répondre à son makambo mais il y a quand même afandi asali ba plan na ya bi ke fona ke ko toucher même na salir ko azalo kwa famille na to zala ne bien mais atali ata mawa ya moweite maxi akiti sela ya mata bondo otali ata bolinga dia nande botambola te pour na base pour ça la komozo na page ne bazong si lelo par contre tu peux ba page tout est ba page pour le on dit no ka osambisa ndeko na yo asaki ya ko ba vérité ne moko boye ndenge bozala ndenge ba comportement na yepo lelo oyo ba ko motanga kombono après likolo nango ozwa nini ya omona lelo belé baza ba mbongo internet ça ba osamba bien te poza ba bien malaki o mo ba 100 fois ata ye lelo kota na internet na kombo ya Diana na bato ebele na maman na bato ba comprendre na bana pour la Gabriel te na obi bien elo ba sikeza wana te baza ba manda baza la upa elo kwa sikeza te menga sanga ka pasa komona ndeko na biso lelo kufia encore trop jeune
lelo ndenge Diana lali wana na morgue bazo longia Diana ka ndenge aza moweyi boya 8 ans na morgue bazo ya yeba elongine ka bakangi photo ba ye nango bazo na yo masi bondo ya kitisela ya mata batie yo mto za envie mobalo malinga mwasa kitoko lingote lingote alors respecter non de quoi na kufi so na posa succès au sozu succès respecter Diana lelo batu ba la Diana bana bona posa ko yeba vie guerre déjà fongwa mina ya Gabi o asa fongoli guerre ya fongoli guerre na Gabi te ya fongoli nanga tala enfant na nata zela na kicho répondre lelo finga ka ya Gabi te ane lo finga sikate mais nga siko peut-être sono na bebele mutu na pamkele yendo yoka yeba sa finga internet bo sipo yoka marché internet bo fingi non te ah comment ba mboya na internet ya lokola elle aura okufela na noté so mo ko kufela bi sort na yo no yeba passe wana so Gabi ko finga matemele kay trop ana bon mo ke émission moli bon ana santé ana normal ah mais ça ne lo resale lo côté ngelo be ça le plaisir on a ce là yo peut-être na no finga mala ba capacité mo boyité mais tant on ba ko répondre pour kala muta sala émission ba poser quelques questions par les questions poser quelques questions te ka fanda ka a faire la émission mobimate na na émission les a pas les ka poser questions répondre si ba l'équipe ba non les ba photo a sala ka émission mobimate so pour répondre le ko ki pate le lo moni ko la musa kombo na yo mbongo tourner ba film ezate mbongo sata ba gag ezate parce que ba meta bazana ba poto mais bazo tourner donc azani na moi 100 francs na meta pinga zo tourner na ye azo ça comme on est na page so yé pour mais ça comme c'est si la l'élection mamba ba comédie sa katana atali ka habiter na moment internet c'est Gabriel pona zo makamu na zo mata zongi rapide a toucher ka aigle lamba Yesu so ndo toucher les aigle on est loko siko yele te max ata après matanga après matanga on est loko sikate ou soit il est sur sika s'il te plaît yela biso ya sika mais celle zo ka ndumba ça a été comme monotonie ba diaspora ba singa mana bisa yo bana posa mambo sika ya Gabriel so ouais choqué côté biso la bino mbongo biso ba te ba ya to ba oyelo ngo to ya mais soka yango ya ah yango pe to sele mebela musu ya utu le kebela ya la duchesse ka yango ti yo suka na yango ah iko monotonie ngama mimi ne ko répondre na pona bonté wana na zéro ka mukolongo loko biko yepo na no répondre tala ce qu'on a il a dit ko tala ngani mso sarato le tala maka ngapela ko zela yo on se comprend mais pona ba droit de réponse ya lelo mingi za pona ko na ngalo ko aza mo ya na réponse ko lobate ya on a ko talisa yo na talisa na public ko elanda kanga biso nyo so to ba comprendre ma beno oyo sali o ka ko sala Diana bongote o ka ko sala ngote loko na posa kombo na succès finga ka aigle Gabriel o dembelisi na suka ya no pomte ma finga mboka na ye ma finga bonjour pa na ye ma finga bilei na ye on se comprend ce qu'on déco ça kufi falo tika bandeko nyonso bana posa ba mabena yete oza momate ozo ba kende ko na ngama stala ngato umia to tambola ozo beta tolo azala camarade na camarade ni na olinga ozo mabea camarade Alex Samona na tepe na moment wa za kokufa pe obi ngana yeba kika kokufa bon do seke yo zanza alobi bon émission alobi ke na yeba kaka ke Diana okufa po ali ko bomba mama mtema na yeba ke malade yana ko zaka AVC kitoko te ozanzambe tele sento yebaka muto akufa lelo lobe zanzambe oye po fandi oye passa te lumino to tika ka chiffonner bongo oye fandi na plateau bana ko loba pa motema mabe franchement pa motema mabe bondo ya kitisela ya mato pa motema mabe ngama na oke motema mabe ka pona Diana pona ku Gabi nonte ba bomana o peza lo ka sikate muto amoni vrai chroniqueuse ko comprendre mambolobi so ko sa analyse po biso ko ngato za mambo bia to beta kara o ezangi tina ndeto lokoti ozo comprendre ba diaspora bo sunga biso so to zo na be mission biso to na ba TV ata comédia ya fanda sa doni ayo ala ba loko mo ba lobi na suka na ngo bo komela na so lobi mabe e ba no sunga biso sara so ki to lo ba ka mabe na malamu ba komela biso wana ezate ke mtaya lobi mabe tina niveau ndeko sa ku fi lo ba mabe ne na so ba komela bien parler o ka sa mambo lo ba bien mabe ba tum so ba komela bien parler bien parler par rapport à quoi ya ko samusa mowe ya quoi ko confirmer mabe mowe na malamu mowe est-ce que ba sambara na mowe te bien parler par rapport à quoi bien parler kota bomanda ou papa bomanda ngana molongo ya titre sikate mama sikera na talu ke solo sika pa Gabi wana c'est de yata na sens te atape bazaki bambanda atape babwela mobali et puis obike bambanda Diana bazebele otanga bango do yeno ka po sambusa mungo tangile bambanda lelo pa ko sala bambanda na ye wana oyo otanga bazan vie mais ndeko na biso azan invité yango eza pasi liwe eza pasi po mutakufi azana temps ko répondre te ala mukaloba yango eza pasi yo asima soki ye
Diana zaki en vie ye maso fana no babongo kena bi kamana ngada kimta buzoba kamana ngazaki boye alinga ki bana miki osalate quand salate na bi Diana makate mena bi pe Diana pe ndambu pa pe fi o pa mukaka je te jure on se comprendre so lelo famille Diana ba ki ba famille ba pe batu ba kata na masilika ba ko silikele et loko asala sali mabe ngana bandeli so na posa ko zo makambu loko eleka Gabriel pour ça na ngobongo on a moment ezela mba Yesu mtu no sa besoin lobiko fo bo simba ngana opexo simba te ta obunga de na sikela so ça no sute ngako na ba sute ko zala mais tant on toucher ka ko makambu so fa no tika kando na biso apema na ye oyeka ko fingi no gabi oyebele ba rapate ki to finga gabi ka dali vida créer ka makambu obele ko ngolu ka ba kota ko kote les ebele oyo fingi no ye ozino makambu na ata finga ka gabi mo no to peka makambu mais akwa boyo kota ndeko na biso o akeli lo atiki biso o biso lo na mo pelo bito chazo likoto okufa ye lelo ndanga so akufi camarade moko Marseille une mission aba no confirmer ba buzo basala famille ba osepela nango ba osepela nango te wani po famille ba tuto okumisa ba ebi nzambe ba lobate yo to déborder ko sele la timo yo se sepelisa bango et sepelisa bango te sara et ça qui to côté pourquoi ndeko ça ke akei na ye ape manakimia ya banga zo ba bien que Diana akufi na problème mutute ba bonde pone siko bato batika nde bana problème na ye ndeti ba maxi o ba bondo o akitisela ya mata ye ya ko fana kita ko confirmer mamuka mana no sala na mabela mapasa parce que mama ko lo bana ba tuto ba tamaile ba comprendre que a confirmer mamunyo surtout ba tumsu ba lo ba les zondi est-ce que public ana posa nango public ana posa nango te oza mawate otala ta bolingo moko te ozaina ndeko ya ko ozata mtikamo ya ye obimisele na télé wa mutema mabe yo bondoyi. Tout est possible dans les réseaux sociaux to comme na suka émission na biso na beauté na ebité message ni na suka ko pesa na bandeko ba Olanda biso et puis prochaine rendez-vous ya guerre ya yona Maxi Bondo et to zelango quand après enterrement ya Diana te so ka yenga no yela na ngai après enterrement o so tali tendance na ngo lelo na ka ma choka te na za clair na oki kota la émission na so bito ba tuko ba tindela ngo esprit ni afin ya gabi na so to koti na bite ko finga yango na pepe mamba sika te peut-être ya mona pona alobi mamba sika na peut-être batusu ba mona ke alobeli gabi mamba sika na mona on kama sika te na chono boy na yesi ko natali o est-ce que vrai mutu vrai famille vrai ndeko atande ono zana makambo na oyo yebu pa okolo bangote na tango muninga lali na morgue sara okolo bangote sara tande na bolo na sali connaissance na zano bia ta o peut-être yebi mama mokilité na lo mama benote on samana te na micho jana on samana nani et ça qui to côté moni bato ba encourager loko ya sali c'est baka ba ozape bato loko la elobi ba okufa te ba ozama banga mais mutu to sara o okufa okita na se o lingelo ko bondoe o elongi chifona salite tano elongi bato peksa ma finga mais on aura tano elongi non chifona pas tata faire repasser on bien longi parce que c'est la première fois ba ça que longi ba repasser encore repasser longi on y est peu fandi o bando mambe ya ndeko no o akina o boza ba Alice elongi très compliqué elongi très menace elongi na butu so mutakuta na ngomta ko banga pe mozo ngolo belande ko akufi peut-être nda kufa so ba chelongi nena yo poussa na teka ndinga za kukufa ka poza na souffre répondre au te merci ya ko ba bêtise na bi camarade na tuni yo na tuni mamongo faka ba ta mama gabi chaule ba no tuni merci et puis a une liste à papier hein tes problèmes exact ngana bisoka elo kasika ezaka ke mbabomi mutu o etikali monotoni OK sara wana monotoni ya tolko mamba sika bino bolo ko analyse sika ibondumba bosala ngoto ya mobala mbona mukie bosala ngoto ya kutu ba ina sota kanya ta mtu mondo kakende ko loka to partager pe balien na mo ba mondumba to lembi comprendre mondumba to lembi wala yasu na sens te bon ba plan na ye ki aye na ya luka succès na ye ezaki ba calcul na ye et puis mo rebi ko vision bi ke on a touché Gabriel Oya somando do dani aoyati. Merci Nene Beauté ba dédicace na yo na bandeko balandi yo ba vrai na yo ba to soutenir yo to rozela kaka internet et pela maxi pelisa ka moto to ko ba analyse apelisa mais tata pas c'est pas pesa pe sikate ya so na maya kalatanga na osan charger na epo ngane na luka na sala analyse moko o ekokotsa ba vie o ba finga ya gabi de ana lembi na luka muta fingela ngaye makamba sika pona sala analyse sika ya il faut pas copa sika le copa yo répondre on dirait bo solo li sondeni bato ba lukelo ma bien oya na ngwana monotonie wana kuta bombanda la bande tinga kutu so na kotika po sara ba question za ba réponse ezanga na ki ma beaucoup plus pour na magabité na kana ma Diana donc saline de kono na ndenga za na morgue au moment to comme
2 jours avant to kune yo ko bimela biso wa Yesu masi ya bimina na mapamboli mo biso kama kama mabe ya na sens te donc tout pour na Nene Botayi bo s'abonner na liste Likola liste officielle TV bo s'abonner vraiment musala DG Bandi liste Likola liste officielle donc bo s'abonner bambote na batutu obolinga ngape a pasara to la yesa batu no ba s'abonner ba landa kuna pona liste Likola liste officielle faut bo kende pe kuna donc bambote na ngana pesi na Royal Matuta charge à Londres bambote no ngwana parce bambote na ngana Marina Bolo depuis Paris bambote na yo Fifi Mukendi na Bruxelles bambote na yo yangwana na pesi bambote na ngana batutu obozo benga chaque jour chaque heure parce que ça ko se vanter te mikolo vraiment na zo m'appelle na ba conseil na ya mabe za siko mutabe ngo kapla biso keko finga ba finga ya gabi voilà moi to ke non moi angle wana mabe za te ke mutabe ngo gangela ngate mususu eza bia te na moni soto lingo na mafinga te lo baka ba vérité za be za moi si donc mona nyoso na besoin na ngane no yebo juger mabe na malamu donc ba critique wana merci bande onoso obozo sepela na ezo sala ngape bien donc c'est ça moni to kundi non de côté atozo ngo fana neti nga cop na ngeza analyse ngana sala analyse sauf que to le médicament comme monotonie auto yaki na moto leki ko pe zaire rezo bota mara makambo oyo ko ya to ya pe ka pona loba mais nza masunga biso to biki to kunna ndeko so na kimia bondo ya kitisela ya mata elongi chiffonné loko bi oye na yo pona mafinga ngala rappelo ka yela so mamba sika pa gabi mambo yo ye na ngo bazaki bambanda ba wela ki mobali ya monotonie. S'il te plaît. Merci beaucoup Nene, merci beaucoup na bande konyosu o Bolandi biso, je crois que bo meki ko comprendre Bolandi analyse to salina de konabiso Nene, je crois bazo babazate awatu ana batamaye bazo comprendre. Alors to kozela maxi yaka na ba plan biso tozawa na pour ko savourer ba analyse. Un grand merci na bande konyosu tout Bolandi biso, bo partager vidéo, bo liker, bo kende pe ko s'abonner na liste Likola liste officielle ya ndeko na bino Nene Botayi. Au revoir tokutana na bino à la prochaine émission. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner